Naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo Nzamba lolo yo azosale Nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale topamboli yo Nzamba bikamwa komona Yesu Masiya amanda lali eza message azopesa biso azoyebisa biso ye mpe azalaki lokola biso eza message azoyebisa biso azalaki mpe na bonne santé lokola biso kolala na ye na mabele eza message oyo amanda azopesa biso azoyebisa biso azalaki mpe kitoko lokola biso me lelo aza lisusu te Nzambe na bomo tika message oyo amanda apesi biso lelo ete ya moko na moko na kombo na Yesu. Tika message tomoni mpona mwana oyo bao bayebaki yo te mon Dieu à travers art oyo kole Yesu Masiya bayeba yo à travers art oyo salami la vie amanda ba o kolo bazali kosambela te kolo bazonge pa na yo ba comprendre que nyonso ekoleka ba comprendre que njoto ezala mutuma moko te ba comprendre que mon Dieu kozanga yo eloko eza te. Et moi là je n'ai beaucoup de continuer à l'eau là. Bon je vais yamba yo. Au sein de Nzambe na lola bikolo na se. Pas décès yo. Ngai mama na lola lobibo ye. Na ndimi samina. Na maloba na Nzambe. Dengo sa na ki Nzambe. Na ba futi yo. C'est na mingi. Na pena tika na se, na bazo continuer ko futa na bola. Na kotambo na crête na zo la ka. Na ko ba na Nzambe. Na kombo na Yesu. Kolo to peso merci. To pamboli yo Nzamba bikamwa. Komona Yesu Masiya amanda lali eza message to pesa biso. Azoyebisa biso ye pa azalaki lokola biso. Eza message azoyebisa biso. Azoyebisa biso azalaki pe na bonne santé lokola biso. Kola na ina mabele eza message oyo amanda to pesa biso. Azoyebisa biso azalaki pe kitoko lokola biso. Mais lelo azali susuti Nzambe na bomo tika message oyo amanda pesi biso lelo ete ya moko na moko na kombo na Yesu. Tika message tomoni mpona mwana oyo bao bayebaki yo te mon Dieu à travers art oyo kole Yesu Masiya bayeba yo à travers art oyo salami la vie amanda ba o kolo bazali kosambela te kolo basonge pa na yo ba comprendre que nyonso ekoleka ba comprendre que njoto ezala mutuma moko te ba comprendre que mon Dieu kozanga yo eloko eza te. Saint-Esprit. Nous allons précéder la descente du corps de notre sœur Armanda et ensuite la parole sera accordée à un membre de la famille ou à quelqu'un qui est inspiré à une courte prière. Et ensuite vous allez jeter le fleur dans les caveaux. Pour le fleur, jetez le fleur naturel, pas de fleur en plastique ni de vieilles habits dans les caveaux. Et c'est là pour la conservation du cercueil et de son corps. Les travaux de la date que vous les voyez devant moi, ça nous prendra plus ou moins 30 à 45 minutes. Si la famille veut, elle peut laisser 2 ou 3 personnes aux travaux. Le cas qu'on travaille entre venir demain ou le lendemain pour son grand fait. Merci. Vous les savez ça.
Ça ne peut pas vous se lever. Levons. Eh bien, vous avez la parole. Yesu yo mara Sakingabo Hallelujah na Yesu, Hallelujah na Yesu, na lingi kono, na lingi samberanga, Hallelujah na Yesu, Zanzambe, Zanzambe, Zanzambe. Uzazambiranga, Uzazambe, Yesu, Uzazambe, Uzazambe, Uzazambe. Oh, nanina mona tezambe, nanina mona tezambe, Uzazambe. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo zamba lolo yo azosale zamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azosale Parata
bon de l'épan à Zambé, donc ça merci parce qu'il dit dans le but que vous avez à cause de l'eau, pour quand on a Zambé, pour ça. La ligne Zali, à l'objet qu'il n'y a pas si conscience, c'est le top de et dans la circonstance, c'est un bon fait, attaque bas en Zambé, deux ans pour la et tout le monde ici, quand vous allez, tout le monde pour le merci. Vous avez ça qui vous soit un mandat, et le jeu un mandat. Nous pas mon Zambé, tout le monde est dans la communauté. Seigneur, pas mon Dieu, te fais son merci pour l'eau, le bané pour ça misana. Pour le bac qui connaît ce matin, Moutaouti, pour l'eau, à Outi Mabélé, à Colson, à Mabélé. Hier ce matin, le véritable Dieu, te pas mon Dieu, parce que le roi ce matin, te moni mon Dieu, accomplissement, il y a le banayo, Pumbama Zambé, na Bomo, na Oyo Sali, Pumbama parce que mon Dieu, sauf qui au permet de quitter l'île Salamate, Toni Makambele Kabone, Tokumisa yo, Polobi na circonstance nyoso, ezala esengoto ya pasi, Polobi Zambé na bombe Tokumisa yo, yango topamboli yo, Tokumisi yo Zambé, Zolo Zambé na Mikama, Kumbama na yo, yo nemo pesi na pema, Kumbama na yo, yo motosi décision mon Dieu, kole sumasi kosa oeleki, Kumbama na yo Zambé, Zamba makoki nyoso, kolo tone toli yo, topesa nini mon Dieu. Comment mon Dieu, Amanda te péché, merci mon Dieu. Comment Amanda Songina Mabele, te péché, merci mon santo. Te Pambolio, te Kumisio, Zamba Bongala Kembo, Zamba Bongala Makoki, Zamba Nabika moi, Zambaba. Yo Kabie le met, to bon de l'épan à Zambie. Tobe la meilleure mon limo santo, Azala Oya recouvrir, moi na Oyo. Na Simala Bisso, Mutumo Kwayate. Tout le monde Zambé, Nassima Nabiso, tout le monde alors mon côté, esprit mon côté, et j'espère moi Nabiso. Esprit mon côté, mon esprit moi Nabiso. Yébissan Zambé, je ne couvris moi Nabiso. Je ne bombaye, Moutoyate, esprit mon côté, mais c'est moi Nabiso. De bon béni, pas de bon délai, bon délai par Zambé. Yébissan Molimo Santo, Yenda couvrir corps royo. Yébissan Molimo Santo, Nassima Nabiso, esprit mon côté, et à côté famille et tata, ton côté famille et maman, mon côté. Azala accès, mon côté, Azala makoki, yako simba molimo mwana oyo, molimo santo, yako simba nzoto mwana oyo, mon côté, Azala makoki, yako touche corps, Saint-Esprit, le véritable Dieu, totiki koloko na boko na yo, totiki koloko na boko na molimo. Amanda aza bana oyo, to baina ba musala, to papa na bande musala. Papa na ya bandi musala na évangéliste Amanda Sabota Makido aza mwana to monie kokola to monie ndenge atangi classe na ye na ndenge asilisi na tilelo ndenge Zambé asepeli azwaye. Vraiment ça fait très mal. Na wana azo rappeler biso makambo ebele. Armanda abotami na 96 97 musée akoti 98 biso to bandi groupe évangéliste. Donc ba premier film na biso ba bébé wande komona wana bana miki wande komona wana ba Armanda bazaki na kati na âge na ye bana mingi ba sala ba n'importe quoi mais ye a se sacrifier ki bu jeunesse na ye atanga veut dire azaki na ambition moko boy donc atanga asisa asepelisa ba parents na ye mais Nzambe azuye donc vraiment ça fait très mal ko perdre mwana ya boye tout na ko loba bana misusu bakulu na bazo sala mabe bazo kata batu baza na bon moy parce que mwana pende alo lenge wana vraiment liwa eza vraiment ndenge donc pour na biso vraiment to kwesi eloko ya munene to kwesi eloko on dirait groupe évangéliste ekufi omoni donc esali biso pasi mingi depuis toyokaki sango wana banda na Tunisie vraiment on était ensemble tinenge kore yaki lelo tozalaki wana biso nyonso to uti pe cimetière vraiment tous ces cas le coup est pas ensemble et les qui n'ont bien maraba mike entre famille et zanga kate mais to tenir en rigueur te tous à famille tous à liés donc tous ensemble na ba dévotion on doit communiquer ba image kendele ki bango à temps réel donc tout ce que nous vivions ici on doit continuer la bango directement dans groupe na biso évangéliste forever moi no ezaki de fois c'est to ba répétition to ba tournage moi na biso to banda kotinda Amanda memelanga kiti Amanda ilanga boyeke sombelanga bo en tout cas ato tindi ndeni na banda ko boya bitinda te donc moko ya actrice ya Papa Li na groupe Étoile du Berger
En tout cas, Naya, Étoile du Berger, Nakuta Armanda, mon amoki. Balobaka oso mutu akufi, tulobaka malamu na emenga azoloba o ngai na mona epa ya Armanda. Na tika koyoka e voix hoste. Atombo la voix nante. Donc vraiment c'est une bonne fille. Donc moi moko malamu Ali Sala asala ki musala na mama na e. Bon papa li eloko na onko loba nzambe nda pesaka yenda zwaka. C'est pas facile kobota banda mwana o banda de 0 à 27 ans. Kaka boye mbala moko ka pema boye mwana kei boye eza vraiment passe. Nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo. Oui, tozali awa na quartier Kimbangu juste na commune na Kalamu na résidence ya maman ya dans mère biologique ou surtout aboti notre artiste comédien Ali Sala. Tozali awa touti kukunda mwana biso akufaki Amanda siko tozali donc président zana Pasteur Godé to présenter ba condoléances to monique enterrement eleki mamnou eleki expliquer biso comment ça a été. Bon, en tout cas, eleki bien. L'autre félicité Makasi ezali organisation ya groupe évangéliste Mobimbo bazana Kinshasa. Bazalaki na biso ensemble ba artiste nyonso bazalaki Étoile du Berger oya Alisala bazalaki. Donc ezaka pasi mira oyebi mwana wana azo rappeler biso makambo ebele. Armanda abotami na 96 97 musée Koti 98 biso to bandi groupe évangéliste. Donc ba premier film na biso ba bébé wande komona wana bana miki wande komona wana ba Armanda bazaki na kati. Donc pona biso vraiment to kweselo kwa munene. To kweselo kwa ndire groupe évangéliste ekufi. Omoni donc ça biso passe mingi depuis toyokaki sango wana banda na Tunisie. Vraiment on était ensemble tinenge kore yaki lelo tozalaki wana biso nyonso to uti pe cimetière. Vraiment tozong sika lokumo epa nzambe. Organisation l'équipe bien, l'équipe nango bien, makamba mike entre famille ezanga te mais to tenir nango rigueur te. Tozaka famille toza lié. Donc toza ensemble na ba dévotion, on ko communiquer ba image kendele bango à temps réel. Donc tout ce que nous vivions ici, on ko tindre la bango directement na groupe na biso évangéliste forever. Donc ba rataki eloko moko te. Vraiment on est ensemble. Merci pe na bino ba to accompagner ki biso. Banda sangweyaki toza ensemble na morgue tozaki na bino na cimetière tozalaki ti toza na résidence sikoyo esika mama o aboti Ali Sala azovanda. Donc c'est pour dire que c'est loko na biso. Vraiment merci mingi. Remarquaki na quatre organisations na bino ba comédien tout le monde a vraiment que c'est comme si ezalaki vraiment maté ngoma vraiment ezalaki te ya makambo ngo nde bandiri salaka baninga na bilo mususu bazala sensibilisation ana. En tout cas, sensibilisation ezalaki penza te parce que biso tout ezalaki na kati ya émotion. On a tenté même ya kokomango na famille théâtrale du Congo et les kaki mais timidement neti makambo programme on ngana komango lobby. C'est hier que j'ai écrit na ko tenir bango pe rigueur te parce que to communiquaki vraiment te. Teme lo ngwe salamaki na Tunisie tantôt ekoya te alors epesa ki moi mobulu mais dis-moi bon bazwa ki information te parmi les artistes balimbisa biso ezaka émotion eza mwana biso ali boso talaka ka ene akufi donc et perturbaki biso bon ba yaki vers biso on est ensemble bon pe ba yaki te tozaka bande en tout cas tokoka bwana te balimbisa biso côté ande wana passer un message moko pesa na batunion surtout yo ba tchaki la main de la pâte. Ouais, merci na ba onyon so ba soutenir biso. Vraiment évangéliste na pointe banda poto ba onyo so baza na poto ba tiaki loboko ba baza awa ba tiaki loboko
vraiment et salibiso bien. Tout le monde pense que famille évangéliste et rotika la seko na seko évangéliste. Ba onyoso ba longwa, ba sala ba groupe, mais tango ba yoka ka sango évangéliste ba yaka. Bon mona que tout sala ki na Tcheko, Tcheko azalaki na kati na biso to sala ki to ko sala. Donc onyoso aleka na école évangéliste. En tout cas aza ensemble na biso, quelle que soit position na actuelle, mais atika ka évangéliste. En tout cas to tika la bomoko, yango ndeza bien. Hein? Nyon se koleka, mais évangéliste forever. Toujours. Merci beaucoup. Merci, Mick. Pati melanga kokufela moi nezala kabina pasi. To monte uti na morgue, to musicor, to ke kokunda na ba témoignage to auto yoki, auto récolter surtout. Oui. Ezali ke amanda ki mono abino, ta groupe évangéliste et bandi bana ba oyo ba bébé tout ko mona amanda passé na kati. Souvenir nini oyo ko mona ke mamotika na ngwa mwana ngai na okanisa likambo amanda. Bon, vraiment olobi bien. Amanda aza bana oyo to baina ba musala, to papa na bande musala. Papa na ya bandi musala na évangéliste Amanda sabota makido aza mwana to monie kokola to monie ndenge atangi classe na ye na ndenge asilisi na tilelo ndenge Zambia sepeli azwaye. Vraiment ça fait très mal parce que Amanda ne sera bien que timide hein. Azalo baluba mate, azalo baluba mate, aseka kaka. Vraiment ndenge na yebeli mwana wana. Jamais attendre nga azara ba vuya na ngaso ba oteka ina mama na ina na grimace ça c'est kaka asika na ibike batu balobaka oso mutu akufi tulobaka malamu na menga azoloba o ngai na mona epa ya Armanda na tika ko yoka e voix hoste atombola voix nante. Donc vraiment c'est une bonne fille. Donc mwana moko malamu ali sala asala ki musala na maman na Elise qui a la basali pena musala y compris na ba tata mwasi na eba Nancy ba tout basali vraiment musala pona mwana wana mais Nzambe sepeli azoye to sala nini et puis azala ki mayele gradué na âge na ye bana mingi ba sala ba n'importe quoi mais à se sacrifier qui pour jeunesse na ye atanga veut dire azaki na ambition moko boy. Donc atanga asisa asepelisa ba parents na ye mais Nzambe azuye. Donc vraiment ça fait très mal qu'on perdre moi na boye so ina ko loba bana misuso bakulu na bazo sala mabe bazo kata batu baza na bon moi parce que moi na penda lo lenge wana vraiment liwa eza vraiment ndenge liwa eza ndenge to loba kaka liwa ipona tango mususu ipona batu kaka ya malamu mais secret liwa Nzambe ndé mutaye bien on to bité pourquoi peut Seigneur a permettre ango Nzambe kazwa loku Nzambe a bi secret liwa biso batu parce que mutu mota ko za pouvoir ya okanga liwa mais ko ka yo to lobelo moko lobi ke à chaque fois vous avez ko leka pembe na ye na mama na ye moko tumula bango est-ce que avant à voyager tikala ki aux occasions ya ko mona ya ko sola na ye même en une minute ou deux. Non na tikala ko mona ete na mona kaka parce que nganzela na leka na kenda prière ezaka nzela bateka na mama na edo na Lubumbashi wana na tikala ko mona ekatanga 6 ki classe Elisa informé nga ke mona bino 6 classe bazo coller jour tel donc na tikala ko mona ka jour wana mais avant voyager tout monde na été oui vraiment nazolo ba surtout na famille Sala Mobimba ba mes condoléances lisusu mais topé ça ka Nzambe merci vraiment toza choqué vraiment na motema ko bungisa mwana ya boye ali Sala bisika jali Nzambe wana simba motema na yo pe libota na ye Mobimba Nzambe simba motema na bino mitema na bino et puis Elise kia la maman na ye Nzambe bena simba motema na ye parce que c'est pas ça facilité ko bungisa mwana oyo asi akola ki boye okokipe ko bala et puis atanga ki donc c'est pas facile Nzambe pena simba mitema on est toujours ensemble toyebi ke famille yango parce que bande ko na biso ya ba famille biso to monde na raté to ça biso ba 2 mois ba 3 mois to monde na tem biso ba ina ne pe to monde na raté mais famille na lobaka yango na lobaka théâtre pesanga famille et pesanga ba leki ndira zolo babuna mupanzi na ngana zana leki na ngama matos
Chimène nazana mwana nga Natacha nazana Belinda baleki na ngai nazwa na kati ya musalo ya théâtre na mpanja nazana Nixon donc bano nazwa na kati ya théâtre donc théâtre eza famille monene donc on est toujours ensemble nzambe penza simba mitema Ali Sala vraiment na ebité sona kokoloba nini pasi kaka ya pasi ya kubungisa vraiment ça pasi mais groupe évangéliste il me semble c'est comme si bino bay oyo bozaka supena na katité bozonga katé pour bo jouer pour renforcer ce groupe le matin pourquoi merci biso toza na kati ya groupe évangéliste to jouer raté pour babengaka biso te donc makambo to ka reza pena vrai nga batikala babenganga so na groupe évangéliste te so babenga wana alobaka ngeza ndako ti aba ndako ba parent nga mwana akenda koluka parce que nasi na koli na kozaka na groupe évangéliste te mais soki papa aza na besoin ya mwana abengaka ye papa Kobla te papa na ngai eza papa lokola papa Gabi aza na mwa retraite moke eza papa place ko ezali na eza muto dirige ali awa na chasse eza papa Kobla aza tokobenga ye papa po aza pasteur mais président na ngai groupe évangéliste ya Kobla nzambe alimbisanga na devoir yeba respect ebele mais président groupe évangéliste ezalaka papa Gabi vice ezali papa Devos Kobla azosalaka intérim mais abengisaka biso te mira kolika yango polémique te po ato obandeli nga 3 fois nakolobaka bongo no obandeli nga 10 fois tana tozoloba awa tana tozoloba awa sans problème avec pasteur Kobla naoloba kaka la vérité otona mokili ya nzambe nga secret na bino singa na lobi kamna wabia te na secret na bombe secret yo ne mtolingi na dévoiler secret yo mtolingi polémique nga na polémique na bika ke ko renforcer groupe na bino nga to ça na posa ko renforcer yango siko mutu atikali netu azosala intérêt fa benga biso kasi fa benga biso to boy musala na été ba fleur ebele na pasteur Kobla musala tozo ngai personnellement bon nzambe kaka pasteur Kobla nasi to pesa ba respect belé auto ka déclarer ndeko na biso parti melanga lobi ke bengaka bango OK so ka benga biso to boya te to ya to sala parce que évangéliste tolinga ngo ekufa te kende liboso bilongo to mona o bosala succès ya mboka oyo ya bo matisa ngo lisusu eza malamu évangéliste ezali oyo za bana o évangéliste boti bango nyonso nde bazabo ya papa Godé na pa Amanda na ngai oyo nyonso batikali évangéliste nde boti bango donc bakoko ya évangéliste donc bana ya évangéliste donc pasteur Kobla so abengi biso toroya to travailler parce que eza musala na biso ozo swala nga ozo swala na téléphone donc ngalinga bongo te nalinga bongo te bolimbisa ba téléspectateurs net kanga mna comme journaliste donc on est bon comprendra à mon roi dans scène mamu no na scène ça n'a bien parce que lelo ezaki mukolo pna ya mawa osekisinga lisusu na oki vuma bien tefanga na sala ko bongo seka on monto aba parce que na aki pe pusani vraiment ba AVC tout ça donc nga sena linga ko te komate na linga e sangana na AVT pardon tout mon écran boyé na nanga awa bonjour papa santi ba condoléances ça m'a passé ko bungsa moko ya ndeko mwasi. Est-ce que vous avez l'occasion ya kozana ensemble peut-être même ko solwana ye ou peut-être ezaki ko tourner na ensemble parce que babi mwana ya pasteur da mwana pasteur ko côté ya mwana musicien mwana star da star. Bon personnellement ngai na tourner na Armanda parce que Armanda atikala ko tourner na biso na kati ya Étoile du Berger te. Armanda za mwana biso toye kokota na groupe ya Étoile du Berger par président Ali Sala dans groupe bandi tokuti Armanda azaki mwana kati na biso mais na kati ya Étoile du Berger Armanda atikali ko tourner te mais azaki mwana yaka ba répétition to memaka ye mwana yaka na papa na za mwana biso to mwana biso de to kufeli mwana biso leki na biso yango to se présenter pendant les live témoignage ko kozana ngo ya Armanda Armanda azali mwana moko azaki très douce calme ngana ibi Armanda bo mwana ti azokola
tomona bango ne sa famille sala mamasi ba kola biso toza ba toto évoluer ne singa na bandi musala na kasi étoile du berger na yokoli théâtre étoile du berger ba président Ali Sala amanda ima mwana moko kola respect calme nga na voyager ki na ndanga ngola ti na zongi na juste occasion ya komonya na kimokolo te nande na yo kaka ki amanda kufi mais azalé calme linga azalé parce que na ba Facebook to no monde so là azalé très calme nande to ko apprendre ki amanda akufi et tu peux partager ma famille Sala Mobimba na président na biso Ali Sala. En tout cas, courage président. Zamba fortifié, tu éviter. Tu as un mot objet de repérer, tu peux épeler makasi. Mais Nzambe kara yende asunga yo apeso makasi a fortifier yo. Ainsi va la vie président. Merci. Bon, ici quand tu as ali va programme maison en côté donc les deux familles moi ko benda na mukie zala ki nango mais en tout cas Maramutu et l'équipe na Kimia ndé badwanda penser que non des ordres de Gizala Maramabe et Salama en tout cas et Salami bongoté na aussi ngara que na des familles Kimizala ba we la mwana tant mwana la bon moi Nzambe mtape ça qui mwana et puis mwana Nzambe yemo mtasi mwana donc Kimi régner toujours déjà tout ça là déjà famille tout ça là famille na bi que non maman c'est pas facile même président Ali Sala c'est pas facile na habité ba moni o na ko lo ba po e consoler na moni yangote na monité lo ni na ko lo ba po e pese kimia na mutema na monité na se nga pa Nzambe ndi muta pese kimia ndeto ba Saint Esprit yende mutu asimba rabiso apesa mama pe papa ya mwana ya Armanda apesa bango kimia vraiment na mutema po biso ko bandolo ba que en tout cas azala makasi azala nini c'est pas facile ko kufela mutu aza proche no aza très cher bato kande bakufela ndemba ba yebelo esalaka donc to mone lote otokolo ba que non en tout cas zala makasi zala mobali zala mwasi en tout cas zate Nzambe ka to senka pa Nzambe nde ameka osimba mutema ya mama pe ya papa ya Armanda donc voilà c'est un peu ça. Merci. Je vous en prie. OK. Témoignage ni nokoza nango surtout ya mona bino boitu ko perdre Armanda. Bon, témoignage ya Armanda za mwana oyo toyebaki mwana biso leki na biso parce que ngai na yekoli théâtre na groupe Étoile du Berger à papa Ali Sala toya okuta Armanda mwana mukie azalaki mwana moko azalaki très poli très douce donc mwana ezalaki de fois c'est toyeba répétition to ba tournage mwana biso to bandai kotinda Armanda memelanga kiti Armanda ilanga boyeke esombelanga bo en tout cas ato tindi endeni na bandai ko boya bitinda te donc témoignage nazalango pona Armanda yango wana. Est-ce que vous avez un message moko pesa ya pa ya président Ali Sikazali? Message na ko pesa na papa Ali courage toyebi keza pasi ça fait très mal ya ko perdre mwana oyo oboti ya koli tina ajo Armanda koma kinango et puis akufa. En tout cas, Nzambe Oaza, le vrai consolateur et l'unique consolateur de cœur brisé, a consolé vraiment Motema Nayo. Donc, Zala Makasi, Nzambe Moko Aebi, parce que nous sommes comme la biso la volonté Nzambe. Sa volonté Nzambe Mobulu, parce que Moutou Boye, Aza Makasi Ozwape Mamotote. Quand Nzambe Ndem Tazora décision. En tout cas, courage mon président. Nzamba Pesa Makasi. En tout cas, Ozonge la activité Nayo. Merci. Témoignage ni ko pesa ko ya Armanda parce que mutu nyonso fa na ye ezalaka bongo tamuso ono kanisa ye o kanisa Armanda nani. Bonsoir d'abord. Dans un moko ya Bartrice ya papa Ali na groupe Étoile du Berger. En tout cas na ya Étoile du Berger na kuta Armanda mwana muki. Vraiment zaki mwana biso c'est une fille polie. To stikala mama ko mona eloko mabete. Mais tu as dit que interpréter toujours que non, somme ta koufi, toujours bola mundaye. Mais na part na biso en tout cas, azaki fimo, moi na moko, azaki bien. Tout le monde est là comme bête, en tout cas, na ya na kutai moi na muki. Donc azaki vraiment fille chérie pe ya papa naye. Donc il est comme libiso et ça libiso passi. Et ça libiso passi, talaka nzambe pe afasita biso na ba réseaux sociaux. Na bima kana quelque part ton amoni yango iselenga pasi na binini pas moi na papa Ali donc c'est le comment ko choqué biso makasi toutefois te remercier Kanzambe
parce que eloko nyonso esalamaka na sa moi soki nzambe apermettre te okoma te lokwa nzambe mutapesaki biso ye mpe lelo andimi azwa ye tozongisika merci pa nzambe elo nakoloba na président na nga papa Ali en tout cas depuis baévénement nyonso nazwi temps ya kobenga ye te parce que ezaki choc moko ata biso tokai kosupporta ngo te tokai kosupporta ngo te ezaki vraiment pasi komona mwana na jeune âge boye atangi et tout tozela makambo mosusu me toyomona nzambe pa bongisaki ndenge mosusu donc liloba suka na koloba ke non en tout cas bacourage pa papa Ali donc nzambe vraiment oyo abondisaka mitema apeso kimia biso toza bato tokoloba no courage tokoloba boye mpo toza bato mais moto akopesa susu kimia afortifie yo ezaka nzambe wana ye moko donc gloire ezongaka epa nzambe merci wana président na ngai na souhaité na présenter ka ba mes condoléances na oyo eleki na famille na ye quoi le sel mwana mingi anda kolinga mingi ezalaki ye wana na ngai tokika président bana biso tobotaka mibazala biso te bazala ya nzambe nzambe ayebi le pourquoi asali boye donc mingi akoloba eza te courage kaka na vie nzambe mo yebi ntina asali ndenge wana merci mingi président. Oui, message ezali kaka ke ya kopesa ye koencourager ye. C'est vrai que eza pasi vraiment que mona neti mwana na biso tomona ye ndenge abotami tomema ye ti akoli souhait na biso ezali ke mwana atanga silisi mais asala mpe mosala to bénéficier na mwa fruit wana malheureusement wana eza souhait na biso mais eza makanisi ya nzambe te. Alors eloko tosenga na ndeko na biso sala ezali ke azala makasi alemba te nzambe moto apesaka ye mpe moto aretire toza na eloko ya koloba te tokosenga ye kaka asoutenir akangamaka na nzambe wana oyo apesaki ye akopesa ye susu ndenge mosusu. Il faut tous se référer na Bible. Job aperdaki babozwine nyonso na bana nyonso oyo azaki nango liboso. Mais après toyai komona ke nzambe apambolaki ye autrement azwaki kozwa koleka kutu oyo azalaki nango liboso. On espère que pour na frère na biso sala ekozala bongo. Vraiment ba courage, c'est pas facile. Il a pas si vraiment na mutema mais tokosenga kaka ye akangamaka na nzambe wana apesaki ye azipa bapota wana mpona continuité ya vie quoi. Tomoni eloko mosusu tokosalela te. La série continue na droite na nga na Niki aza moko artiste comédienne oyo boyebi mingi na groupe ya Via ba pilier ya Via oyo apelaki non bata confiance à Via bansu bakenda mais ye azalika pembe na Via Niki tunto yeba un peu pour présence na yo awa yo pose faire partie na groupe évangéliste au comment. Bon nga naza mwana papa Ali Nettoie du Berger groupe évangéliste Kaboni. Papa Ali basali groupe le Étoile du Berger, papa Richard, papa Ali, na défunt papa Maïndou. Non, biso toza ba fruit à Étoile du Berger à Ali Sala. Parce que vous avez l'occasion ya kozala ensemble na mwana Ali Sala Amanda. Oui, biso to bandi théâtre ana tokutai Amanda penda za moi muke. On dirait za na ba wana à l'époque za na ba 5 ans. Azana ba 5 ans et to bandi vraiment théâtre papa Ali azaki pendant moi muke. Donc tia zokola na misu na biso tozokola biso tozobakisama ba inane zobakisama ye pa zokola azokola ti ndenge bomoni lelo akomi mama mobimba vraiment mwana oya biso penza leki na biso to benge leki po président na biso Ali Sala za papa na biso na musala. Donc on a petite sœur na biso. Mon soeur a confié, nous avons des témoignages. Tu veux que les témoignages allaient peler. Vous avez le moment où vous avez Armanda. Bon, nakoko kokosa te. Ngala ngalo ba vérité. Ezu penda tembelé ezu tembelé na tikalo mona so Armanda te. Depuis na quitté Étoile du Berger, na tikalo mona so Armanda te. Donc nakoki jamais koloba likambo yo na yebi nde mwana koleli te ndenga zalaki te. Na kokolo ba mensonge te donc kokola Armanda donc
natika na kabwana ba vraiment za mukie. Donc kolonga nga nettoyer du berger Amanda je crois natika ba 10 ans. Era comme na ba 10 ans nazaki vraiment susu na ninte kokola na ye wana na yebite ndeni Amanda bande kokola pona cha commentaire Amanda za moi malamu azalaki bo azalaki en tout cas na yebite na okolo ba lokuta te. Message moko epa ya président na yo Ali ou ya bomsi mwana. Bon papa Ali eloko na okoloba nzambe nda pesaka yenda zwaka. C'est pas facile. Kobota banda mwana o banda de 0 à 27 ans. Kaka boye mbala moko ka pema boye mwana kei boye eza vraiment passe. Donc on a koufela o yanga ya malgré na koufela mwana te mais na koufela ba être cher na ebindenge za la passe. En tout cas nzambe ana lola consoler mutema na yo apesa yo kimia. Po c'est pas facile. So biso kutu ba tumususu to yo ka passe bon yo moko kolo likambo. Nzamba lola pesa vraiment kimia. Kimia penze za na yo penza. Tout ba courage ebele. Nzamba yebi pourquoi po to yaka na mso ba paya na mokilo. Mokilo ngo eza ngo ya bisote, eza destin. To kuta ki ngo bongo nde nzamba salela mokili na mo eto changer ngo eza te. Message ni roko pesa epa ya président Ali ou surtout à Zalaka président na yo. Pourquoi ya kufeli moi? Papa Ali, sois fort, on sait que c'est pas facile. C'est Dieu qui avait donné et c'est lui qui a permis. Sois fort, papa. Biso bato mokili, toi ne loko lobate, tu éviter nini ko réconforter yo, même pas ko fortifier yo. Juste au cas tobi nzambe le très haut, yemoko aibana ko réconforter yo, aibana ko fortifier yo. C'est pas facile mais avec Dieu ça sera facile. Ko perdre kondimate, ko perdre boyambi na yo te, zala chrétien. Ezanzela na biso nyonso, nzamba lobi dans toutes circonstances to glorifier. Donc il a donné, il a repris. Sois fort papa Ali. Merci beaucoup. Merci. Oui, en tout cas, c'est une très belle question. Mon but c'est de parler. Parce que malgré tout, on a fait cette chance. Mais on a des choses. On a des choses autres que les téléspectateurs vont comprendre. Le cinéma. Ça, c'est entre guillemets. Message à Malam, on a gardé et pas ya Ndekonabiso. Pour prendre la bien petit c'est quoi. Les qui n'ont pas Amanda parce que Azali Ndeko est vraiment très poli. Et deuxièmement, Banga vraiment Nzambe. Et puis, na koutane une fois quoi. Koutane une fois na rond-point fort que ça wa. Abenganga vie neni. Osani non non. A tout sur oteka bilamba bo fona babalo babilo mo bongo. Abenganga pe na petit tournage on va parler. Mais malgré tout le monde pakolo ça peut ça moi muke mais osani ko solo na mwana les kazo banga pe na Nzambe. Donc ça fait mal. Nabi ke bato otala ils ont vraiment pas mais du coup on assume parce que Zali nzela na biso nyonso na famille pendenge tikali tolingi ba divergence c'était parce que toyoki beaucoup de choses ba divergence c'était parce que moi na kufi za artiste c'était c'est son père né à artiste donc tolingi moi différence ezala papa né à artiste un grand réalisateur ya groupe évangéliste donc ba divergence tolingi ngote pesa kei molimo na yepe mana kimia Nzambe abatela ye je crois dans les jours qui viennent na mikolo ya to okutaka na mboka tata. Alors, message dans le président Alisala, juste quand les apôtres ont fortifié, vieux, Azala Makasi, Lioué Zali Chemin Nabisotou, c'est vrai que non, ça fait mal. Na place, moi, Kunda papa, papa n'a kundi moi ne sera pas. Mais du coup, on a signé parce que Zali Chemin Nabiso, bah courage et si cause en poto, je crois, na ça il appelle vidéo, mon aki, tout ce qui s'est passé dans l'enterrement dans le cimetière. Donc, en tout cas, on est des cœurs. Torobo ça n'a mandaté bah chaque le 1er août tu vas nous rendre une visite pour que tu bongisa et si ka éternellement voilà. Merci. Mama, if love is crazy, love is funny.
Hosanna. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ibisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika, ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande, nazali na ba blocage, ba porte tout ezaki fermé. Mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse, makambu tout efongwami, na sombi dendaku, ba pasi na nzoto esili, changement ebele salami na ba aspect nyonso, nzamba ozana azosala. Shalom, shalom peuple de Dieu, nga mama Jeannette, en tout cas na bela ki tension makasi. Na yo kota na YouTube, na kota na Ozana, Pasteur Moïse Abondel pour na bandeko. Les mêmes jours, na keipa docteur nanga atalinga tension sisili, bilonyo zanda sanga palpitation sisili. Shalom peuple de Dieu, shalom, Maman Clémence na Paris, na yiko témoigner moni na nzamba Ozana, wa sai na bomo nanga, na zai na problème à mwana bane kolobate, na bane kokende na orthophoniste, donc va déclarer que mwana comme handicapé à olobate, na étant na yiko l'exemple papa Moïse a l'équisi mwana délivrance, lelo mwana na komi loba, na yiko témoigner moni na nzamba ya bikamo, wa sali na bomo nangai, na zai na problème mukanda, toi réponse na zoaka barégie, na raison moko ezata na sens te. Lelo na komi moi c'est sengo na zu mukanda, na zu pe musala, donc on a témoigné moni na nzamba ya Ozana, wa sai na bomo nanga, tout en nzamba. Na lobaki déjà awa ezali terminus, bon s'abonner na Papa Moïse Prophète TV na YouTube, dans un la bino na moto. Nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante banzete ba makasa ya ndenge na ndenge depo nanga yango yo esika na salaka ba formi na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya Maison chez Kati, en particulier Tabita Dorcas. Maman Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oya sungaka ba ofele nzambe akota likambu na ye. Ba mama bazana fondation oyo bazana bana ebele, bazana batu ebele. Rentrée scolaire yango yo. Bana ba ofele po batanga. Yo muto lingaka ba ofele ba lia mbongo na yo. Ko gaspiller te. Contactez Fondation Mama Tabita Dorcas. À partir ya kubinga Maman Mireille, nde Maman Mireille moi quelque chose ake baka nde azosunga bana nyonso bazana ba balabala, bazana banzela, benfirmier, bendikapé, buna nyonso tu kaka sana ko soutenir bosa makambu nyonso yo vana na harmonie. Fondation Tabita elisuli bosora bino. Kosenga lisungi na 1 euro na yo, na 1 dollar na yo, na 1000 francs. Kosunga bitike batanga bazana bonne santé. Bazwe loka kolia, bazwa tama ya komela, bazwa telamba kolata, bazwa na bonne éducation. Nzamba lobe senga kopese leke senga kuzwa. Tango zo kanisa babitike, eza ozo defisa nzambe. La Fondation Tabita Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonné parce que les parents ne sont pas là. Fondation Tabita Dorcas ezosunga bofele bana bitike bafefe ezosunga bofele bana bitike bafefe Mama présidente Mireille Chubaye ya Jomas Masamba merci maman. Oyo apesa ke pa bofele achaka nzambe musapi na lisu. Enfant de Dieu. Na Pesibilombote na Kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté tozanango.
na bandaki musala oh ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili, bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe bazana motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste avenue Kombo Nango Eza Marin numéro 16. Numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu Eza plus 243 89 72 32 229. DiCaprio, ça va? Oh. Benny, ouais, ça va? Comment nous autres? Naye na Nigeria wanaza na Sainte-Thérèse bapesi nga adresse ya agence oil ya fait oui allez retour oui okende besoin oui ah tika supposé la Sainte-Thérèse le seul et l'unique comme ça oui. Station Sainte-Thérèse. Oui, ce commis Sainte-Thérèse. La mission. Si Maniango. Exactement. Mais ça ici, il y a Kubunga. Service. Ponctualité. Respect. Et puis Bango. Bango la rapide. Oh 40 jours. Mais nga kutu 45 sakiwana. Et puis kokilité mbala moko ba beningai. Aza mundeni? Non. Yes, du service. Pour ce monde. Mais ma canicide. Bonjour. Papa Sylvia, DiCaprio, Papa Sylvia, DiCaprio, Omonio, et la JB service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, motomoï de l'Omaïremo. Il y a Mundede. Attention, ton ganayo. Moutego le guaté, on se trouve le mobile. Il y a un gros JB service. Et Zakaka, on a qui ça. Oh, Angola, Brazzaville, Tozuket, Kalamingité, Mokili Mabimba. Ah, une autre. Aujourd'hui, donc à longo de Bishop Pili, il y a ma cambo et ça qui 40 jours, mais au moins la contenir ça dit 6 mois. Papa Sylvia, il y a mis ça dans ma voici. Oh, bah ça va décoller la métier. La métier la photo. Place il y a série, il y a côté bilo. Et ça il pas y a José Baïla. Cyber service. Et ça coubet tabango toujours. Frappe in aller, frappe in retour. T'inquiète. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale
Zamba lolo azo sale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azo sale zamba kabasangolue azo sale salilanga yeso yeso salilanga yeso yeso Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Ngapena tato na bonsambe na yo iswa bato. Yoka bosenga na nga sambaka basaye. Yoka shishe na nga ye sambalo na ye. Na ye na babasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso yeso. Salela nga yeso. Salela nga yeso yeso. Undela nga yeso yeso. Undela nga yeso yeso. Undela nga yeso yeso. Undela nga yo yo. Undela nga yeso yeso. Longisa nga yeso yeso. Longisa nga yeso yeso. Longisa nga yeso yeso. Longisa nga yo yo. Longisa nga yeso yeso. Nalebi bia bisenga senga sanga londe. Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu mokoni ni ye bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu mokoni ni ye bato bakolata pe na sima na ngai. Yesu mokoni ni ye bato bakovanda pe na sima na ngai. Nalebi bia bisenga senga sanga londe ye. Lokota nga yeso yeso. Lokota nga yeso yeso. Lokota nga Yesu kotika nga ite. Lokota nga yo yo. Tombola nga yeso yeso. Tombola nga yeso yeso. Tombola nga yeso yeso. Tombola nga yo yo. Lesa wafako. Lesa wafako. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Watitishina watitishina nsambi watenzelela. Yeso yeso. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chirubu. Chirubu. Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga onayemba boye. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga onasambela boye. Soki nakoma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga onabina boye. Nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo
oyo naza koteya yenezamba libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambaka basa ye ayoki suje na ngai ye nzamba ndonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele Sala ngombe. Syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.